Mbote ba mama. Mbote ba papa. Mbote ba papa. Mbote tongwetani tola muka munga na biso ebele mingo ebele tola muka na pongi tongwetani mokolo oyo totikaka ine na biso babina biso na maboko na Nzambe tola muka bilobi na biso na Mark 1:7 le matin ezalaki nde na tongo ntango ezalaki nano molibi nde Yesu abandaki kolamuka nde Yesu abandaki kokenda desert kokende kobondela bien-aimé ezali important kobondelaka chaque tongo bien-aimé po Yesu Masiya ye moko abandaki kose soumettre ya commandement oyo bien-aimé yango nga na yo mpe tekeli tolamuka na tongo bien-aimé tolamuka Alléluia tolamuka Yesu Masiya te tongo ezalaki na molisa bandaki kolamuka emoka bandaki kokende kobondela kongo mpona nini biso tolamuka te tobondela mpona nini te biso totikaluna lelo na maboko na Nzambe yango ete tokanga miso tokende kobondela kotika pria oyo na maboko na Nzambe ima na yango mama madia kozwa mpe mama okasima ngai tokima tokomi na paster tokasi nzanga mpe merci alléluia Éternel Dieu tout-puissant, merci pour makasi na biso Umita mapaso tanalami koreso masia umita mapaso bongira umita mapaso zalini kambe na bantu umita mapaso mokona bakonji nzambe ya bikama ndaite mokomoizu nakiso na yukoreso kambo likombo na yu kambe la bomba kambo likip na bokonji na yu mokona bakonji zaliko kampora yo
Verset à 5. Si prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Amen. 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 Donc, merci. Oyo abatela biso abateli mabota na biso abateli bana asongiseli biso susu mpe malamu moi apesi biso sante malamu tokena kopesa ye merci mpona oyo nyonso asali mpona biso ntango tolalaki lokola bakufi tomiyebaki te kadaki nzambe wana azalaki kokunda te alongelaki biso azongisi biso susu na bomoi topesi ye merci tokoteli na kombo na yesu
Merci.
okutana lisusu na ntongo na lelo mpona kokumbembela yo ezali azarte yawe osona lolo lokuza otama santoli obasengu papa Alléluia Jésus. Alléluia nyonso Alléluia, la Seigneur. Mama okasi ndongala totikala oyo etelo kokamba biso yolekana kokamba biso koseka ebila biso na mokona lelo ete confession na nzambe totoka confession na biso mama otati yokamba biso na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia Jésus. Oh Yesu. Alléluia. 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 Alléluia Jésus. Amen. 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 Alléluia Jésus. Abiso kukutenga kukuisa nzambe alingisa biso na nyonso oyo tukokosala tolamukaki bien-aimé tokoloba lolenge nyonso afa tolobi te tokanisi kaka oyo tokanisi toyebisa nzambe oyo amonaka yebi kati na moko na moko alingisaka bible elobi na Esaïe 59 verset 1 alobi non balobi loboko na nzambe ezalaka mosusu te mpe matoi na ye ezalaka ya kokangama te kasi masumu na biso nde esalaka séparation na nzambe mais kuna na 1 Jean ezolakisa biso soki tokokonfese masumu na biso nzambe aza juste fidèle ya kolimbisa biso yango nga na yo tozokende komikita tokoyebisa nzambe alimbisa biso nasima kosenga bolimbisi tokodelela makila na Yesu Masiya ebandaka kosukola biso tobondeli nzambe na yo. We did so many things we did not praise you, Lord. But now this morning, Lord, we ask God to forgive us sins, Lord. We know that the sin is
celebration between us, Lord. What you will us and God with us, Merci.
Après qu'on ait la molimo la nzambe, maman passe en joie, Miloba. On la molimo la nzambe, vive le lobby, la vie sokola le lobby, et ça avantage naina kende, nati kelabino mosungi, ou encore kosunga on a libéré là. Il y a des avantages à ton lelo, il y a Saint-Esprit a guidé biso. En matière de lobby, ça le Saint-Esprit te reçoit le monté. Et on te reçoit bien la molimo la nzambe. Andenge tungwetani akonduire biso la banzela na biso na nyonso kosala molimo na nzambe apesa biso mayele apesa biso makasi molimo na nzambe alakisa biso le bien et le mal pambata aza papa obandi kobelela molimo na nzambe. Merci mon Dieu, ta présence encore, chère Sainte, ta divinité encore, c'est mon Dieu, oh le cœur des anges du Tout-Puissant, le Père sans toujours le ciel, les anges, que toi tu puisses encore ce matin, toi tu nous donnes encore ensemble, chère Sainte-Esprit,
Yesu Masia atambwisa biso na activité na biso totenga reni na Nzambe ekita atambwisa mabota na biso ya solo tolamuki na tongo tozana assurance moko kaka ye Nzambe Nzambe la banzela na biso bato bakokene misala bazana ba rendez-vous hôpital ete bato nyonso tu oyo bakokene kobeta baporte ete Nzambe akitisa reni na ye na journal lelo totambola na mutu tozala moto tozala mokila te totambola na réussite journal lelo na succès journal lelo na journal mapamboli tobele dire na Nzambe na mabota alleluya
protection divine na journée alelo na bomo na biso na bomo ya bandeko ya tolo bien-aimé monde oyo tozali vivre et toni na insécurité tango tozali kobima na bandaku tozali na assurance mon côté kasi toyebi ete et assurance na biso ezaka kaka nzambe toyebi te tango tokobima soki tokozonga na pokwa pe toyebi te kasi biso toza ko reconnaître assurance na biso ezali kaka Jésus Christ de Nazareth yango na tongo na lelo na bomo ya bandeko tokele kobondela ete protection divine et accompagner biso na mokolo na lelo protection divine et accompagner bandeko nyonso tout protection divine et accompagner mabota protection divine et la likolo ya bandeko nyonso tout babimi na tongo Yesu Masia aleka na kodiriger vie na biso et la biso mon côté to diriger bombo na biso tokele kosenga ete to bala nzambe ete to tona première position ete nzambe yokamba biso journal lelo tolingi yo otambola na biso nyonso tokosala to tona première position yo oyo bana koguide baactivité ya vie na biso alleluya tokobondela kombo na Yesu Thank you God for the life of my brother for doing it bless you every day, Lord. Thank you, Jesus. You guide our life. You guide all my activity, Lord. Oh, in Jesus' name, let your name be praised, let your name be glorified again this morning, Father God. In Jesus' name, Father God. Oh, Heavenly Father, what can we do? What can we say if you don't protect us, Lord? That you're only asking you, Lord, to protect us. Protect me, Lord, to protect my brother, to protect my sister this morning, those who are sick in your presence, Lord. Oh, Father God, you don't want to lead us, you don't want to guide us again this morning. In Jesus' name, Father God. In Jesus' name, Father God. In Jesus' name, Father God. We shout hallelujah, Father God. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Protéger ma famille, na komona Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Il est le seul Dieu qui guérit. Il est allé kobikisa. Yamoto kokobonde la Nzambe. Abikisa. Bande konoso banamuki na tongo. Basante zali ko déranger bango. Tobele la Nzambe te abikisa bango. Apele sa makasi na bande konoso tu. Oh banamuki na ba problème. Nite mezoki na ba bad news. Kasi Nzambe lobiete, il est le réparateur. Yenu mtazali ko réparer. Mitema o est brisé. Yamoto kobele la Yesu Masia assister ndeko nyonso to na muki na tongo. Mutema neza kozoka. Nzambe le kana ko assister. Nzambe le kana ko batela. Apesa kino na mabota. Alo moya o ezali maladie. Alo moya o ezali ba difficulté. To bozali na kombo la ezali lo.
this brother, Lord. Ask for the Lord to cover and the shoulder to get touch with the place. Sickness, Lord. Pray for this boy, Lord. Touch with the place, boy, Lord. Lord, protect him healings, Lord. I know those that are to help them with divine protection and miracles in their lives, Lord. Hallelujah. I bless you. You say yes, hallelujah. In Jesus' name. Thank you. Philippe 4, 19, et ça dit que mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Yango te ko bonde la et nzambe akene ko pouvoir ba besoin na biso ya vie na biso o ya fiti nzambe akene ko pouvoir ba besoin na biso moko na lelo to ko bonde na nzambe ale kala ko fongola ba porte nyonso o ezala ki fermé nzambe akene ko fongola yango ba porte nyonso o ezala ko fongola ba maladie nyonso tu o ba kende ki ko kanga yango ete mo ini satana akene ki ko kanga ba maladie na ukati na monde ténèbres nzambe ale kala fongola yango toke ko bonde jour nzambe afongola ba don spirituel o ekangami na la vie ya bato nzambe afongola ba don spirituel pour que ba don ibekala ko sala pour que misala na e avancer toke ko bonde na nzambe akene ko fongola ba prison nyonso tu o démonie ki nzambe akanga la vie ya bato ba fiti na kati na ba famille nzambe akene ko fongola yango afongola ba bénédiction o ezalaki ya kokangama pour que le ko pouvoir na ba besoin na biso yango to bonde nzambe a pouvoir au nom de Jésus-Christ au bonde la Lord. Justice, Lord, those in prison, Lord. Those who are behind the prison because of injustice, Lord. We bring justice, Lord. Oh, Father God, let's show me, God. Yes, hallelujah. In Jesus' name, Father God. Oh, Father God, I bless you again, Lord. Oh, Father God, thank you to you again, Lord, because you the Lord of Lords. The Lord God can say one thing and everything's accomplished. Accomplish everything to us, my Father, Lord. Hallelujah. To take my brother and sister, those who are seeking to get, give them hope. Those who need your presence, those who are suffering in the poverty, Lord, you to help them, Lord, this morning, Lord, because you, the Lord of Lord, Lord, you said to book of Matthew, we shall ask, you shall be given to us, we shall knock, shall be opened to us, God. So we come in this morning, Lord, ask for our brothers, Lord, you to give them, Lord, what they need, Lord, you to give to our sister what they need, Lord, those who suffer in darkness, different countries, Lord, all these innocent people, Lord, those who are under powers, Lord, you to provide, Lord, for them, Lord, because you're the good provider.
In Jesus' name, Father God. Hallelujah. Bien-aimé, donc on va adorer Nzambe ko pesa merci pour la première partie oyo. Ko tika deuxième partie na biso na maboko na Nzambe. Et Nzambe assisté biso lisusu. Ko pesa merci pour ta yoki basification na biso. Et Nzambe aleka na ko pesa biso oyo tozali ko luka. A pouvoir na ba besoin na biso. Yango to ke ko pesa Nzambe merci. Ko kumisa ye. Alléluia na sima na mo panta de la ko. Father, we thank you again this morning. This part of the service, Lord. Thank you for those who are just connected to us again, Lord. You bless them again to share this moment with all of us, Lord. That your Father God may also go into our life with possible one God. Give us some motivation in your hands. Oh, Father God, we bless you again this morning because you are the Lord of Lords, Father God. Thank you for the connection again this morning. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit again. Who gives us such ability, Lord, to be connected again through your Spirit, Lord. Thank you for the birth of a child again this morning, Father God. We bless your name again. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Hallelujah. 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 Jésus. Hallelujah. Totiki moma o na maboko ya pastel leyo ye aleka lisusu na kokamba biso. Hallelujah. Jésus. Na tango oyo biso nyonso lisusu tozali kokende kozwa parce que Bible ezali kotalisa biso ke Nzambe na biso asi apesi biso nyonso malgré que toza na kati ya ignorance tokokende kozwa autorité likolo na ba dominateur likolo na ba maladie likolo na mipepe nyonso oyo babongisi na mukolo na lelo na banzela ya ba accident na banzela ya kufa ba esprit de mort ba esprit ya malédiction nyonso tozali kokende kotelemela yango tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Oh no, Father, we are going to take authority to break down all the plans of the devil, because we know that the devil is a liar. He wants to plan for his children. Father, Lord, obstacle, Lord, that we're going to overthrow, we're going to cast out all the obstacles, my God, accident, my God, negative things in our lives, Lord, in the lives of my brothers, the lives of my sister, Lord. We are going to cast out in the powerful name of Jesus Christ, Father God. Because you are giving us the authority to go through. You are giving us the authority to break down all the things of the devil. You know that the devil is a liar. The devil was defeated, my God. That's your Father God in Jesus' name again this morning. We are the victory. We have a victory in our life. Because you are saying that every knee shall bow, every tongue shall confess. You are the Lord. That's your Father God this morning again, Father God. By the name of Jesus Christ, we are going to overthrow everything of the devil. We're going to break down in the powerful name of Christ. Oh, Father God, we bless you. We lift up our hands again, Lord Jesus. Thank you for all things again. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus, we are going to cast out everything that doesn't confess your name. In Jesus' name. Toaliko kene kobonde la foete bolingo eza lisusu te na kati na bana na bana Nzambe basili kolongola bolingo ya mabondeli basili kolongola bolingo meme ya liloba na Nzambe basili kokitisa bolingo ete mingi oyo toni semi na kati na biso ekomi seulement koyinana nde tokokene kosenga bolingo na Nzambe ekita lisusu ezonga na kati na mitema na biso bolingo ya mosala na ye bolingo ya moko na moko. Parce que la Bible à partir de l'amour et du prochain. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Donc, il faut bon là. Et tes amazons qui s'abonnent à son dans la carte de l'amitié, mon abisso. Ton bon est la commodation.
touch each of us again, Lord. Lord, my people be restored and restore your love again. Restore your love again. Restore your love again. Almighty God, Jesus, restore your love again now. Restore your love again. Restore your love again. Hallelujah. What I can do is restore your love, Lord. Understand exactly what your desire is for us, Lord. Tozali kokende kotanga na livre ya Genèse chapitre 1 verset 28. Genèse chapitre 1 verset 28. Amen. Et le béni biso, Dieu le bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre, l'assujettissez et dominez sur les poissons de la mer, Amen. sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se meurt sur la terre. Bien-aimé, eza verset ya méditation na tongo na lelo. Alléluia. Nzambe na bibele tokoyokaka mingi baza koloba ete mokili bapesa yango na maboko ya Satana. Yango déclaration ya maloba na biso tobimisaka mikolo na mikolo. Eza ko rendre église ya Nzambe. Eza ko rendre bana na Nzambe faible. Balobi ete mokili eza na maboko ya Satana. Nulle part dans la parole de Dieu Nzambe apesaki mokili na ye epai na Satana. Mais na kati ya livre ya Genèse Nzambe alobi ete napomoli bango likolo ya nini alobi ete nakozala fécond. Mais na kati na biso lelo totonani na basi baza kobota te, totonani na bato oyo bazali koavanse te, fécondité ezali te. Mais notre Dieu nous a dit que tokozala fécond. Habite qu'on multiplier, c'est-à-dire il y a plusieurs nzambe na biso za nzambe multiplication. Après cette eloko nyonso yo kosala et se multiplier, et la business na yo, et la makambo na yo, aza nzambe ya multiplication, ya soustraction te. Be alobi lisusu abi remplissez la terre. Nzambe après sa biso capacité ya kofuluka ete toto ni samra na kati na lipamboli. Nzambe na biso apesa lobi ete bokonza. Nzambe nde alobaki ete bokokonza na se ya moi. Et aye koloba ete dominer maintenant. Bien aimé dans le Seigneur, lelo Satan za koparaître ka azali kodominer biso. Kasi na tongo na lelo Nzambe za korapele Nzambe muto alobaki ke bodominer. Mais tokodominer na secteur nini? Alobi dominer sur les poissons de la mer. Donc mai mobimba et comme sous contrôle na biso. Yango Moïse na kati ya mboka ya Egypte tango atelemaki alobi ete na frappe mai ya mer nyonso na bambisi nyonso ya Pharaon biloko nyonso parce que azalaki Nzambe deja azali kokontrole teme na kati ya mai. Alobi lisusu ete sur les oiseaux du ciel ndoki apumbwa ezala nani ase transforme akende likolo biloko nyonso epumbwaka toza na domination likolo na yango. Et puis et sur tous les animaux qui se meurent sur la terre. Bien aimé dans le Seigneur, banyama oyo eza image ya ba homme animal, eza image ya ba rosé chrétien, eza image ya ba franc-maçon, eza image ya makambo nyonso. Notre Dieu aza oyo ya pesa ki biso bokonzi oyo
kati eglise ya nzambe mpona na nzambe babosani te bango bazali na bokonzi ya kodomine mokili oyo bapesaki yango epai na satana te mokili oyo bapesaki yango na eglise mokili oyo bapesaki yango epai na ngai na yo mokili oyo nyonso eza na kati ya mokili eza sous domination ya satana te mais eza sous domination ya mwana na nzambe yango Moïse ntango azongaki na Egypte akomaki dominateur akomi kodomine so moto aza na molimo na nzambe na ntongo na lelo bisika nyonso yo kobima yeba koza dominateur esika molili ezali yeba ete molili ekokima mosika na yo esika nyonso eloko olingi koloba okoki kosala sala yango pake maboko na yo eza mpona komultiplie ekomultiplie ekokonza ekosala makambo nyonso yango na ntango oyo ngai na yo tokei korekipere okola toza na bokonzi toza na makambo nyonso conformément na Genèse chapitre 1 verset 28 toza na makambo nyonso ngai na yo toza kokende korekipere soki omonaka na famille na yo eloko etambolaka malamu te loba lelo na rekipere yango naza korekipere ma business naza korekipere intelligence na bana na nga naza korekipere tobonoli Bible elobi boye yango Bible elobi boye Jésus tango ya lobi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Voilà ndeko comment puissance et si comme côté va préciser diable puissance et si comme côté va préciser reine na terre moi to monika apocalypse la vie malheur à la terre ngai ni na yo to za la terre te la terre eza mutu oyo azangi bombo na kati na ye mutu oyo azangi Kristo na kati na ye malheur na terre malheur na mutu nyonso akobongo na motema te po ete kozala bilei ya nyoka me ngai na yo tozali ba oyo tozali na esprit éternel oyo ekozalaka seko na seko yango na kati ya journal lelo nalingi oloba maloba kitoko mpona bomoi na yo banda kopambola bomoi na yo banda kopambola libota na yo banda kopambola Kristo na yo banda kopambola paster na yo banda kopambola makambo nyonso
Alléluia. Tozongisi micro epai ya mama Hortense. Alléluia. Alléluia. Ya solo nzamba pambola biso nzamba za malamu tokanga mala libondeli toyika na piko ndenge ete Thessaloniciens 5:17 ezali koloba biso ete prier sans cesse butu tu nyonso tu to prier moi butu moi to prier esika nyonso tu to kozala esika nyonso ekutameli biso esenge na biso toyeba na ko prier to lemba te ete nzambe alekala kopambola bandeko nyonso surtout oyo bazalaki na biso connecté na ba oyo mpe bazalaki connecté te nzambe alekala kopambola biso yango biso nyonso tu tokokende kobondela kopesa nzambe merci oyo abandaki na biso mpe asukisi na biso to reconnaître ete ye azali nzambe to reconnaître ete oyo nyonso tobondeli ete toza na kondima ete tozwi yango mpe na suka nango frère Alpha ya koyeba na kosala prière ya clôture tobondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Merci pour les Merci l'Éternel de Dieu, Dieu tout-puissant, tout kumbisi monena, tout tombe kiti na mokondi dans le son, tombe alléluia, oui, parce que vous allez bolingo, bolingo na ondo de sele ko ebako sangisa biso sona bandeko katikasi na istika o mokonzambe. C'est vrai tozali bongo esika moteka sa esprit tozali bongo elongo mokonzambe na bandeko baso basiko za connecter la biso na tongo lelo mokonzambe ya moto tomboli mono na olusu na tongo lelo mokonzambe boni mingi balala ki basiko la mukaba e mokonzambe kasi ole kena koyeba ko pesa na biso lususu bakasi mokonzambe ya moto ekozongisa matondo katika to moko olusu na tongo lelo mokonzambe to pamboli mono na olusu pour la présence ya passer leo katika na tongo lelo mokonzambe tika to sila ko le kana koyeba ko pambola Yesu ya mingi mokonzambe na exaltation siko pesa na biso to tomboli mono na olusu pour la présence ya ndeko na biso Hortense ndonga l'appel susu ya ndeko na biso madi mokonzambe pourquoi pas ya mama na biso Hortense mon Dieu mon roi pe bandeko baso aussi passer la cause bako za connecter la biso encore na tongo lelo mokonzambe tika journée na biso sila to sila ko tombola ko katika maboko na olusu mokonzambe ozali bolingo nango to neto kombo na tongo lelo mokonzambe pourquoi pas te dire un grand merci mon Dieu mon roi pour la bonne santé pourquoi pas te dire un grand merci encore mon Dieu mon roi pour toutes ces révélations que tu cesses nous accorder encore mon Dieu mon roi car tu je nous fléchir toi confessera c'est toi le Seigneur mon Dieu mon roi nango ya weto neto le molena to ko tika journée lelo maboko na mokonzambe tika te mokona lelo mokonzambe sila roza mokona victoire mokonzambe tika te mokona lelo mokonzambe sila roza mokona oyo ko ba ko za différent na mikolomanso aussi ko le mokonzambe pour to libana na mokonzambe tika to sila ko ba ko za makasi to ko ba ko za résister encore mokonzambe na ba flèche nyoso o moni satana mokonzambe ata moni satana za ko lancer ba flèche katika na biso mokonzambe kasi to ko sila ko ba ko abandonner te to ko ba ko sila ko continuer toujours chemin na biso mokonzambe que notre reba ko zo elongo na biso mokonzambe pour to zo solo bolingo to tiki maso na boko na mokonzambe paso zo ali solo bolingo to lo bibongo gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci mingi papa mama tomona ni lisusu lendi pote lelo ni vendredi tomona ni lendi nzambe apambola biso samedi bye bye Nzambe na bana ambikisi nanga Nzambe na nguya elika nanga elonga nanga tosi na yuda na yembeli yawe kumama kolo nanga na bineli yawe kumama kolo nanga na bonzeli yo
motema salela ngai lolenge elingi kosi na yuda libanga ya tala nayembeli yo banzembu kitoko nayembeli yo yawe nakumisi yo yawe nasanzoli yo yawe nanetola yo yawe nasanzoli yo yawe nasaleli yo yawe nayembeli yo yawe